sala baini ya kolokota bayokisa mansonie ah kolokota yoko kisaki nyoso pesinga bendele nelonga na komi molonge na nila lubaka ke banduku yango ya Lubumbashi ça va chauffer batoto ya ma campagne ya Kurwashi banduku ya Okatanga bino boza likolo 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 donc tozo bengisa bino deja dimanche le 26 toke le 27 le 28 le 29 le 30 jusqu'au 9 nous serons là et vous les kana Lubumbashi na commune ya Rwashi Rwashi ma campagne terrain SNCC ya Rwashi déplace Milou le Rosala. Nangaka na lobakarake tozala mosali na Nzambe pasteur Okandjo. Naitwa kwa jina la apôtre Okandjo Kefa Pierre. Unajua leo natembea dunia nzima. Leo miaka 18 kwenda kufungua watu délivrance na délivrance. Wa Kamerune wananipa jina homme lion. Pembeni ya shetani nilifanya miaka 12. Namjua shetani haya anajua. Ambassadeur ya wasorcier wote wa Afrique Centrale. Panda Vendusa. Collaborateur à l'issue de mandat il y a 365 de mois. Panda Vendusa. Léo, nous sommes tous. Nous sommes tous associés à Woto Akatanga. Nous sommes tous. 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 Nous sommes tunashuka Lubumbashi kwa ajili ya deliverance hapo mtu mwenye kunipata. Mwitani, tutajua kufika kwangu, utajua mipango namna gani itakuwa kwa ajili ya hii kazi. Asante Mungu awabariki. Ejali pona koyemba na ngate, solo ejali pona kotea na ngate. Okay. Kasi, ezali bolingo na yo, ngolo na yo, bikamwa na yo. Na Golokota na Golokota na Golokota balongi nyonso bora tete ngana senga kimotonga papa yo pesa kimoto ngana zifa yai ngana zifa oh kumama na yo papa yo zali molonge to bosanite Golgota TV c'est déjà écrit personne ne peut l'effacer chaîne Golgota ezo yana bilili ya sika ezo yana bazela ya sika tere wana mulene wana ya Rwashwa biso to kumza Nzambe wana Nzamba kopambo la biso, Nzamba kobumolisa, lole kofongwama, oyeli bino mpe fongola oto koyeba biso nyonso. Ngana bengi yo fongola, ngana bengi yo fongola, ngana bengi yo fongola, ngana bengi yo fongola, yo fongola bana Rwashi, yo fongola bana Rwashi.